koloba komitungisa te. Komitungisa te, ah bon, komitungisa te. Ah, oui, il est juste à mes côtés. Hector, bonjour. Ouais, bonjour. Boni, nasepeli komona balobi oyo bakuta komitungisa. En tout cas, mpona santé komitungisa te. Kafu. Elakisi ke aza na ye bien. Émission na biso bandango kaka na ambiance mpo tosuisaka na ambiance. Non seulement nasuka na ngai star na bino Spartakis. Bonjour Spartak. Bonjour Makabasu. Mais Sparta, apparemment nga nde naoselo na émission na ngai soko oya kizengi mais namoni ye normal. Ah, Kabasu na kizengi te quand même. Ah. Nga mpe namona ozala te kizengi mpe afasatakisa. Ça c'est tokos na bolo nzambe. Nzambe osaka balobi kitoko makasi. C'était belle. Baza bien mokolo nzambe ndenge naza bien ndenge naza bien ela mpe kolobela solo ndenge nini ezo évolue. Est ce que évolution ezali ou bien avanga na loba oyo na oyoka nandiki? Merci beaucoup. Vraiment, on va se présenter. Nga kombo na nga Tite, Tite Marcos Darlin, l'homme de Lima. Ezolongo Lima ekoma sikoyo un bon homme. Bon. Un bon homme. Mpo mbeka ezoya, donc mbeka un bon homme, hein. Mbeka mpenza un bon homme. Camille te bon. Groupe théâtral Congo, masolo eza kitoko makasi vraiment, donc avec président Man, donc todundwa fali na biso, fali na biso kitoko makasi, donc na ye vraiment posé. Tozali totravaille kaka, totravaille, toza na bapièce na biso. Da boza na elima kuna, elima déjà ezotalema na si bozokonsome kaka, me bokonsome no elima parce que mbeka mpe kala mingi te ezoya. Bomona siko Tite lisusu na mbeka ndenge ya se déchaîner lisusu place nakomi sikoyo un bon homme, nalongo elima komi un bon homme. Vraiment. Totravaille kaka, totravaille. Oui, bino bafanatique ya groupe Congo, nayebi ke bolanda yango ebele, boza vraiment ebele kolanda groupe Congo mpo ezala toujours wana mpona kosepelisa bino, esalaka bino babien. Mais na ngai tolobela eloko moko, eloko moko na ngai tolobela ipare oyo nga na oyoka nga te nalobi lokola nga naza na kaka molobeli ya pembe, il faut naloba mpo biso bamotionde tobombaka na biso te. Wana Géri Tobentos ayebi yango, tobombaka te. Président Herman Kasongo akomi na porte-monnaie magique. Preuve ane bayimbeli ye nzembo, président akotisi bato banégocie studio, bayembi nzembo, ye moko azoproduit, ezobima ekende te. Ata nyonso eza na porte-monnaie magique. Mais avant tolobela yango, naza na image po totala ngo ata mokie. Nayebi te kobe soki tokoki kosouffle mokie na clip oyo basali président Herman Kasongo après tose retrouve awa kaka po todébattre sujet. Nayebi te Kobetox biso cameraman na mboko oyo. Toka na règlement bolingwa, totonda mayele koleka suki ya moto kasi liboso ya déception tokomaka Herman handicapé moral. Yo kotuna bazobana babebe bapeso mayele. Joel Baksa Esaminga. Mopaya ye, mopaya zoba, mopaya ye yango abenganga zoba, aya na elongi ya pate manzaka nekoi gentillesse lokuta influence atrompakanga débutant na bolingo ye plein d'intelligence ayebi sor na ngai ye. Christian Masini, Willy Madingu, Nzombo Luvangu. Kondo na ngai kinge kriste image jema nanga androide. Nakolwaki Mbuta DJ Contremaître et DJ Carlo Abuba Dodan Grâce Dipangala Ofranel Yann Matanda les fantômes Shigoro Misamu patron Dola Fuma Mwanda Bula Bao. Patrick Jokuku Star Culture. Mandela nanga na adresse fixe na ngai natombo komona bakoma kombo na ngai kokota na kati tokomona se likuwa zonga na basouvenir. Tolanda bongo nzembo basali président Herman Kasongo, titre na nous Mopaya, chanté par deux jeunes Blackberry. Mais nangi nayeba bino mpe bato boza koprépare na ye mpo boza baartiste ya kongo, non? Basali président aza na porte-monnaie magique mpo ezolongwa partout. Mpo makambo azosala kotala ye age na ye, donc président azosala makambo ya minene koleka, voir même ba, donc nataki bakoko te, baprésident mosusu oyo babanda mpe mwa kala. Mais nayebi te, nayebi te bokodefendre eloko wana ou bien oyo toyoyoka eza ya solo, mpo kozala pembeni na ye te kaka naza na ye par rapport à oyo toyoka. Mpo oyebi Kinshasa nde eza boye, bapimela na bango yo li makasi lisolo te, bango batanga na bango bango na enveloppe. Sikoyo nga lokola naza na molobeli, biso bamotilo tobongaka te mpo toya monoko makasi makasi wana. Géri Roberto seligango bien te, biso tobongaka na biso. Merci pour la parole. Oui, c'est le président Herman Kassou. Nego, eza alliance ya musique. Seke alliance yango kosinyaka ya bongo ya simbo ni porte-monnaie magique, bino bozwa akoma ndenge na mbongo. Okatinga maloba yango, olingi soki ocontredire ngai. Non, eza question. Signe eza na Nzambe. Mais oui, te. Écoute, non, répondre à l'aise. Mon président Herman Kassongo aza na ni porte-monnaie magique ni na kisi. Kisi nezaka Nzambe na esi. Ben oui, nakoso te, so nakoso seke na biso oyo, seke toza bakisa mo ote wana kosala président biso eloko esala ekonza grâce oyo Nzambe apesi, et puis mutu na ye esala. C'est vrai, mais c'est vrai. Est-ce que eza ntango mosusu yo moko na bandenge na yo, loba na yo, loba na yo, mosusu kosala te, yo moko bandenge na bato ebele na bandako bamitunaka eloko soki bongo kosala yo bango mpa na bino kovanda pene na président? Bon, nyonso eza libre ya kopense ndenge na kokanisa, mais oyo eza important, maître Fabregas alobi yango, de savoir mambo na oloba. La seule personne akodefendre eza minene na to nde centre to bango Herman Kasongo. Solution makambo na biso, solution makambo na biso eza elongo na Nzambe na kisi te. Soki na kisi ekala, tolonga moko moko, tellement toza na Nzambe, alliance. Na ndenge mabe mpe te, ka nde toyokana na biso, motu toyokana na biso, tozwaka te ya koloba président Herman Kasongo bazala pede, mais ka pamba boye naza surpris kaka nayoki président abali, mais nga nayokaka na nga nayebiki président kolobazaka. Yoyebisa président Herman Kasongo mobali noko, obengaka inyambivo. Yo confirme makasi. Mobali noko. Yo confirme makasi. Nakonfirme makasi. Wane na groupe na biso pede azalaka te. Biso tozala pede. So pede akoti na groupe na biso, tobengana ye. Donc mbala moko wana ya mauvais, donc mauvais réputation. Yo oloba mpona kodefendre kaka président na yo to ozoloba noka? Ozodefendre président na nga te, maintenant loba oyo nga na omona na misu na ngai eza vérité. Omona nde montetike président Kasongo. Basango biso toyoka, toyebi te ebimaka wapi, po biso toyoka na biso yango porte-monnaie magique. Toyokaka preuve ane basali ye nzembo ka ye moko afuti bango, ye moko akoti bango studio, bambongo yango azwa yango wapi, asala wapi à part théâtre? Po théâtre lelo na Kongo efutana nango lisusu te. À part théâtre, président wana koma film, akoti ya film naesepelisa epa na kazi, donc azwa mbongo makasi pede te, azwa mbongo na kaka afuti ya président na mbongo na pièce na ye. Mama aloba mokili eyebi yango, esila mokazi na Lyon ayebi ke président na ngai wana akotisaka pièce na ye esepelisa na nataka azala grande dame, la patronne apesi ye mbongo, donc aza patron koma patron na mpona bongo mpona ama mutu na ye tunene mbongo na ye. Moso akomi ne film nde eza kutu komelima mbongo, akomi mbeka mbongo, vagence ezwi tomona nani nani aose déchaîner susu nani awo nani Besongo Fortune aose déchaîner mbongo, donc nyonso wana mbongo, donc porte-monnaie magique. Donc so na comprendre bien, président Kasongo aza ni pede, aza na porte-monnaie magique te, donc nyonso balobaka wana eza nango ya lokuta, ya sambela na ye kaka. Mais bamongo mpe biso ya baart yango, baartiste na biso yango akongo ekomaka so ete kasola bien na ngai yebaki nango mpona basolola bango bien te na comprendre te. Rando omoni ezalaka nini? Omonaka président te na président te basololaka te, ntango mosusu oyo mpona fina na ye kaka ndenge na ndenge na ye yeba te baraki nango kolukano telokoluka te tranquille neti yo boye. Omonaka nde ntango mosusu nafandi na bino, ntango mosusu yo na Spartakis boyokana na bino te, me bosala semblant quoi. Soki par exemple neti ngai, nga mpe personnellement nakokaka tonaka nde naka timide, naka bagenre bagarçon baka esika bato bavandi ebele, na koloba te eloko wa rancune. Ebotamaka ata mosusu oza timide, ovandi esika baartiste baza ebele, obi te. So nalobi ta mosusu, ta mosusu napesi ye mbote, alakisaka ye abima liboso ya star makasi koleka ngai, ta mosusu akoya mbote na ngai, ta mosusu mwasi oyo esanga bien te. Olie so napesi mbote na ngai, ta mosusu boye wana selon ba conception na ngai, olie napesi mbote na ngai osala bongo, navandaka kimia. Bon, makanisi eza wana ewutaka epa na ngambo wana, ezalaka nga ewutaka ngai bamikolo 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 toyebi, donc barespect ebele wana. Ata oboya opesanga mbote, répondre nga mbote na yo, napesaka nga mbote. Mais biso biso donc wana lobi na biso bajeune, okama biso bajeune nde Spartakis boye, ovandi boye nenda Baspartakis, exemple apesi mbote na osanga eza biso so bamosusu bavanda bombe bayokana te, ok, ya bongo te. Donc na monde art, surtout biso bacomédien, vraiment ranki na monde yango te. Donc daye biso a président man déjà, ye moko ya moto akando te, ya moto asololaka bien na bato te, alakisa biso kozala malamu na bato. Donc mambo akanduma dans l'esprit na nga, selon ko nde président biso etika biso, nayeba yango te, nandimaka te, eza kozala nabangaka te mwa bêtise, nabangaka. Seki babêtise elekaka makasi na monde art. Teka babi bana Congo bazalaka ya bango na bango bango, ata baki esika moko, baartiste baza ebele, basolisa na bango bato te, baaka minene na ndenge na bango. Nayebi te esala okota na monde internet, kokenda poto, koyeba komi na esala bino ou bien minene na oka na ndenge na okozala mpe ovandi boye, artiste moko abengi na groupe te, alo ye ndenge na te, osolise oyebi ye, mais osolise oko oyebi ye te, okiteka kwani. Oyebisa yo, Sandra, ndenge na kati ya Paris biso baartiste ya Congo tozalaka na sans complexe. Baartiste ya Congo bana esprit ya président na bango Herman Kasongo, molimo Ebenezer, climatiseur automatique. Donc motu tu tokenda kokuta place toza wana, tosolani comme il faut. So esengi topesa na mbote, topesa na mbote. Donc tozalaka te, tozala ensemble kaka Kongo Kongo, non. Tokangana mpe na bandeko na ngai ya groupe Kwati de Joli Yasmine, tokangana mpe na bandeko ya Gabana pour mon président, mon ex président na Sabe Place azali. Tosangani, tovandi, tosola ensemble, mais na ndenge mabe te. Tosola lisolo oyo etali makambo na biso ya théâtre, so comprendre. Mais soki eza makambo ke eza bafutilité, tobete lisolo te, todéplace, tovandi na Congo, tobete lisolo nde ya théâtre, c'est ça. Mais tozalaka biso na complexe te, tobanga mutu te, tosola na motu te, topesa bango nyonso mbote. Neti Spartakis, eza te po yo deya bayembi oza na binemi, donc yo moye kuna loba eza te po barapport na yo déjà na bamisa. Spartakis asasa bato bien te, asalaka kistar, mais oui, ye yo deya nayebi yango nano, nayebi te. Bateka makasi. Balobaka zoba na zoba basalaka zoba, mayele na mayele mpe basalaka mayele. So biso mayele toa bazoba, tosala zoba, mais so toa bamayele mayele, tosala mpe mayele mo. Mais so yo oza zoba, nga na mayele, to nga na mayele, to nga naza zoba, oza mayele, moye totambola ebele eza te. Yango omona balobaka mosusu akutaka bato aza okeye te. Lelo esalaka na bongo, eza ndako nga na uti. Papa biso alakisa biso na bango te, alakisa biso kozala bien na motu nyonso. Mais kozala bien na motu nyonso eza teke tosangana na potopoto. Ngulu amesana na potopoto, mais ntango mosusu nyao amesana na potopoto. Seke baartiste mosusu baza na bango bangulu na banyao neti banani, sipotanga na moto ya polémique, mais euti na monoko na yo. Napesi yo exemple. Na osangana na Steve Maestro, soki toza mayele moko, tosala mayele moko. Mpona sangana na Naomi Bintu, fo tokende nzela moko. Soki nga na Kalema toza mayele moko te, tosangana pwani? Nyonso otangi baartiste ya groupe na comprendre yake Spartakis azala na ranki na bato. Miam, naposani te personne dans le rang pesa mitio bongo kaka mpe na lukanga te, Kalema panter noir bien. Oyokana te na ye. Bintu la star, Naomi, tokana te. Mais wana fino bien, mais oui, mais ndenge oyokana Bintu te. Jimmy Libondo. Ah non. Jimmy Libondo bakotima solo. Tite ngai nayebi. Par rapport ya nde tozali, eza baconflit loyal. Baconflit loyal. Voilà, par rapport à image, oui. Oyokana bino te na Bintu, star star ya groupe Congo mpe kaka, mais boyokana bino te, problème te. Kaka nde molobi wana. Question mosusu ezali bajeune ya lelo, bajeune oyo babeka biso bajeune mpona sera kala, tobanda omona bapapa Masasi. lelo bokomi so neti bayebisi tiki no eza boye ojoue moto liboma ndeko ojoue faser spartakis yo oza bongo mpana ojoue bisengi bongo balata bilamba moko boye mpe moko balata yo fo etika yo mpenza ko baba te moto basalite ya solo oloba te te nga na joue nanga nga basi nange mpe ebe na moto mpe bamonaka mpe na joue lele bamona lele esopaka président donc ozokoya mpenza role osi président ozomona joue wana te nga mpona joue na oti poto nga mpona joue na lati mwa basket kaneti boye obi te nga mwa beta mwa mokase teka mpenza komi koya makasi nayebi te kaka bien bafilme koma bona na poto boyebani barelation yango obi te ozala kaki bino donc star nde ezoleka biso mwa nayebi te Déjà na groupe théâtral Congo ya président Mani déjà mambo ya kati awa nga na ebima ngai ntango moto ojoue nalongolaki bilamba nalongoli bilamba slip nango tomonanaki etikali to torse ni boye pa elekaki nango déjà na groupe théâtral Congo président so apesi ya confie rôle na ye oza obligé osala yango donc déjà artiste akoya rôle déjà nano c'est inconcevable artiste okoya rôle. Tokomona biso komona yango artiste azokoya na yango neti teka nde aza boye nandimi te soki ayebisaka teka na mingi baolongolo bilamba tia makala asala boye ke na fanda kolia wana andima na yango te bonga moko deya namona yango nakenda deya tournage nakenda ya tournage boye teka naloba tosolola yango nalobi ti nakenda na groupe mpenza ya motu boye tournage aza mpenza meilleur ami na nga bayebisi bayebisi acteur wana nde eza boye obeli liboma folia na fulu acteur abi e nga alati sangla mpe mpe na pantalo mpe na ketsa makala na miso esimba te nga na joue bongo te so liboma na na joue ya soin. Jenny Lema Gorio Mamboka, c'est qu'aza artiste te. So c'est les filles de jouer bongo, c'est qu'aza artiste te. Moi makambo tosala ba différence entre ba groupe na ba groupe. Olingi Congo. Awa so babike te ka ndenge oza boye ojoue liboma. Carrément, nazonga na définition ya théâtre. C'est la représentation des conflits humains sur scène devant un public. C'est un miroir de la société. Faites comme la réalité. Disons du réel. Nazongi na bi liboma bazala na koya osho wana azala ndenge nini? Azala boye. Directement na capté. Na récupéré ye na cheki te kasi na kati. Na pesi ka lumière na après mon président Herman Kasso mon patron mon boss. Abi non, teka, c'est bon. Y compris na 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 ngai Lionel Kalebo. Alors so abi teka, teka azala na ye te. C'est mon père. Il n'aime pas pour pied. Te rando pete ya ndenge ozolobela ngo. Te ndenge ozolobela. So tellement sikoyo mon président alobi ke teka ojoue liboma na récupéré mama moko moto liboma azala na poso natielaki teka na kati napesi le meilleur na ngai. Donc cela veut dire que biso na Congo tokima rôle te, toridikiza rôle te, le rôle tout bapesanga na ojoue nyonso. Spartakis boye ojoua na kizengi mpo obangaka na yo babiloko baninga misusu basala neti nde bateka basala yango yo kokanga no kosala yango te yango okangama na kaka na eloko no te tika na jour na kaka kizengi mpo bao bango basala na kokanga nango te yango wana obi te nozaka na groupe na ngai lokola nasala deya kizengi esimbaka nasala kaka na yango mpona mitungisa na ngai te ya solo. Chef, la chef de le roi chef Kalema, il disait une chose. L'incarnation, c'est le fait de porter toutes les caractères de ton personnage. Je dis, biso na Congo ya banini. Dadi aye akomi pièce na ye. Pièce na ngai histoire eza tant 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 tant. Par exemple, na ye na mbeka. Ozoya sikoyo, ozwa sikoyo mbeka. Akomi pièce na ye mbeka, na kati ya ba personnage na ye akomi na kati ya mbeka, ya na Spartakis oyo aza na kati. Oyo abandi normal, suka abandi mabe, na suka azonga. Ngai rôle oyo nakoma ojoue oyo, personnage oyo nakoma ojoue, moto apesa ngai yango, moto ayebisa nga vas-y mon fils, yango nde esala yo moto obimisa ye moto ayebisa nga bibima boye awa nde efula yo awa nde ozala moto lobi yango résultat nango eza lelo. Soki lelo navandi naomona grâce la piquante na kati ya Paris, les managers privés te Sparta yo oza yanga na osala ozala ntango azoi ntango déjà nayebi que grâce existe, c'est que naomona Herman Kasso Kerla Ipupete médaille d'or, livre sterling, la vie en couleur na kati ya Paris. Ntango deja amona oyo existe, c'est que grâce ya Herman Kasso nde naza wana lelo. Eza grâce mama. Il m'a dit mon fils vas-y, obima awa. Awa nde esala ozala lelo résultat. Problème te ka nde bino boloba ezalaka mpe problème te. Problème te ka nde po eza yebiso ozala bongo yango mpe esala lelo ye aponaki choix bien po esala lelo batakisa ye balukiluki babatie te bateka donc oyebani grâce ya na Haïti. Haïti. Mon avion! Poto! Mon avion! Poto! Haïti, Haïti. Haïti. Oh, Kiba. Na kati ya Haïti. Oh, basala nzembo wana. Oui, Haïti. Ah, oh là là. Jarura. Aussi, ayebi nga. Vanessa, Vanessa la poupette américaine. Namoni Christiane na Paris. Donc, ti bayebi nga na mituna question bani ndeni bayebanga. Nga nani nani ndeko te oyo Anisha Chubambalo na Belgique abi te ndenge famille no awa na biso e mama famille no osala na Belgique nga famille na Belgique te yo yo na président Herman na famille te na famille no te donc nzela ya président Herman mpona masolo a nde bayebi nga kuna nde donc Priscilla Mokazo mama na Lionel na Lyon ayebi nga. Oui, tokomi na biso na suka ya émission na biso, émission ya mikolo na elengi na biso TV toujours avec Jolene Compétence otikala ye soki azalaki mokulu akoma taki compétence azonga na biso nsima te banda kende liboso akendaka wana wana poto eza bino ya trop mais naotikela bino ta bopesa mwa mbote talaka bango bafanatike balanda bino émission eke na poto okota kuna koyebana kopesa mbote wana soki opesi te en tout cas nasuki boyina bino. Oui, merci. Napesi mbote na ngai na Vanessa la poupette américaine depuis Paris. Napesi mbote na ngai na Chris Sien depuis Paris. Napesi mbote na ngai na Divine Kiambi depuis Brésil. Napesi mbote na ngai na Naosha Mbuyi depuis Canada. Napesi mbote na ngai na Divine mbote ebele, mbote ebele mefosa Divine Poutou la star depuis Paris. Napesi mbote na ngai na mon vieux baron de baron Chesco Mopela motema ya Gisèle Basket mon vieux alela fort nalela fort mais yo oza grand frère, yo grand frère propre yanga ti te mais mambosa soki naosepela nango te mpe nalobi yango osepela osepesanga su te oza osepesanga makasi ma osepesanga su te. Merci, nasuki wana. Nga mingi eza koma registre so nabengi yo te awa seke nga na yo tokotyaka te ocomprendre. Meilleur vœu na nga na Sandra Mbengi depuis Paris. Bienvenue Ntela mon grand frère propre depuis Paris. Alain Victor Nzeza depuis Angola. Viviane Mundele depuis Allemagne. Motema ya Espoir Mpova les grands producteurs. Hein? Espoir Mpova musique. Baldine la grâce diva. Motema ya Tony Nyanga depuis Paris toujours. Elvi Bofi depuis Afrique du Sud. Salaka nde toyokana taka décembre yango Jenny Lema aquarium ya mboka nga na olelaka ti sikoyo mais ndongo oyobai nanga naleka na DHL naoke sikoyo nayeba si réellement kombo nanga ezali Jessica Bianga mama saka nde toyokanaki Serge Kilape depuis Chine Nathalie Kamenga depuis bakokwati wana na Suède wana Sandra Mbengi encore ma maman chérie Elia Itafe Elia Itafe Magingani Monta Tony Lebo Pati Bay mon artiste préféré Glody Kemboka Tide Noni depuis Paris et même bon na kati Afrique du Sud yaya agence ese ezosala nango salaka nde toyokanaki mais je salue mon père et ma mère papa Teka Dumona et maman Marie Cécile je vous love. En tout cas ekani makambo j'espère que bon on a des personnes eza ok te so na blog yo se kozala baboma na motu wana bamonaka mama de mama Brunel Bilama Ilonga que je salue d'abord, la maman de maman. Namona Erna la mignonne, la fille à taille, la fille en couleur. So na longwe mpe Erna la mignonne, namona maman Vanessa Mimosa, la fille à Bundes. Falone Tamaku, ebende ya moto, famille Tamaku. Papa José Antonio Tamaku, Marlene Tamaku, que vous, je vous salue, nalela bino grave. Naolonga famille Tamaku, na maman Grâce la piquante la manager. Eh? Kerla Ipoupette na Paris. Kerla Ipoupette babiye nde makambo. Médaille d'or. Kerla nde makambo. Ntango oloba na Kerla maman mon Priscille ya Mukazo que je salue. Eh? Nadège Mputu na Manchester, maman de maman, umela maman. Naomona mama Sandra, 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 euh, Sandra Perez. Sandra Perez de la Belgique. Serge Gilapi, Serge Gilapi, depuis Chine. Sandra makasi Aristote Kitambala petit costaud na kati ya Paris ye maman nde ezalaka donc c'est propre Freddy Avec tous les respects, mon président Armand Kassongo. Notre daddy. Topesi mbote ensemble. Merve, merve, patron. Ça, nous, ça. Papa, Mon avion. Mon avion. Namona maman Charlène Perez. Ouais, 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 ouais. Na Belgique. Moi aussi, je salue président Herman Kassongo, autrement dit Molimo, mon président. Napesi mbote na Patrick Ilala, ndeka baloba Pepi Toko Ilala, et aussi na Patrick Ilala. Chilenge, Ouais, non, Lionel Kalema. Lionel Kalema, je salue. Jimmy Limono. Eh, ainsi que Christian Kumalo. famille nyonso. Mama yake na para para. Stem, stem, I love you. Natangi kombo te se kosola. Mokolo nga nakokufa ye azongi soki na marie jeanne de bololo pedi kala te mbeke esoya esoya nazali nanga bango te mpona kutika show mauvais na bimi. Eloko moko nga deporaka wana eza nini? Teka. Comment fait-il un jeune fille comme toi? Un jeune garçon. Jeune garçon lokola yo okelinga mwasi na sida na ndenge yo mona basi oyo bakaka 32 ans te. Spartakis, Spartakis, mamusu ntango oloba ngo faut contrôler. Sida, sida nde. Nga te. Sida oyo ya maladi to nduma okoma mbolo. Abe petit wana na sida. Bintu Naomi. Il a mouru avec le sida. Donc, sérieux, sérieux. Donc, alobela sida. Wana mazwa motile te. Yaya, yaya, napekisaki yo, nayebaka. Nayebaka ekoma bongo. Eza yo te, ye nde moto aza na sida, yo oleka. Teka, teka, teka osala. Ah! Bintu. Teka, moni, napekisaki wana Naomi Bintu, nayebaka ekoma bongo. Qu'est-ce que Tikele kalema basala monoko. Biloko ta biso euti pa kalema. Yo mpo oleka na nzela na yo. Oui, Bintu, je saute avec Bintu. Sala yo Ah.